Bande ko balandi esika bozwami bozala na Kuala Lumpur bozala na parti nyonso tu ya monde entier na coin nyonso tu mbote na bino. Merci na confiance oyo bopesaka na Radio Lokole Masolo na chaîne na bino Radio Lokole télévision. Ngai kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek. Papa moko boye avandaka na chaque pourquoi pona kobetela bino ba histoire vrai oyo witaka epai na bino moko. Bandeko ya motema malamu o balingaka pe kosunga communauté na biso ya batamangala bapesaka biso ba histoire vrai to betela kabino. Bandeko mosusu bien sûr bazaka na besoin ya conseil biso balingaka kopesa kosunga bandeko esika ye moko akoyaki po yo moto otala ngai okoya te misusu pesa la kadongi papa Fisto beta kaka po opene kaka non seulement bana nzambe mais communauté na biso nyonso ya mangala dans le monde entier. Voilà. Et ça peut ça passer ma campozo les la communauté na biso surtout la diaspora en fait partout dans le monde entier. Et to beta gama solo ezo leka. Di solo le loko peut ça passe na mo na tendere ni akobetela yango. Basi ba pesa ki biso ngo bana kala meto bane ko étudier comment est-ce qu'il faut ko bete yango. Pour ma solo msusu to beti awa eza mbilinga mbilinga. Ndeko moi ça pesa solo papa Fisto penye kaka bandeko ya diaspora. Penye bandeko ya Afrique du Sud. Pene bande comme ça par exemple na partout dans le monde entier. Pour mikolo to ki ba mosinzi zo beta ba mingi na mabale ya bato. Provenance dango ça ni ezo da ndenge nini. Na imama beta di solo, qu'est-ce qui se passe? Ya boto banda tika to pesa matondo pe longoni na sponsor officiel ya Radio Lokole télévision. Ya Nikinia, Rombox, ngana benga les dragons de la monnaie congolaise, Umela, mbote na osiko zwami. Mbote na ba travailler nyons tu agence de frais agence de fret express Family Legacy Agency na Youvel mama mimi mbote bishon sokuna agence wana po yango ne mankam tika to fanta Tijon Lushombo un prince à New York ya mama Franc Umela mama Franc mbote Chiboaboa double trophée mulube solo mbote siko za na bosanité oyoki c'est que bien Salon Hilary na Rosentenville 100 tonnes na 4 Rosentenville mbote na ba travailler tout à Salon Hilary pourquoi nous va na écran bon na Radio Lokole ndenge pesa ba c'est trop bien Natasha mbote na Fondation Monzali Papi Boza premier ministre l'incontournable l'imbattable banda ça la très fort mbote na yo merci na bière officielle ndé bozo mona ngai bona rabot o eza twin family ba pièce ya twin family ya sama de trobaki yango de bière officielle na biso c'est twin family house yo mto mesana rolata lata propre rolata ka grife wa payate to mona pe bendele ya mwana mboka ka ndé bomoni wa twin family ezo tombola bendele ya mwana mboka pesa oda na yo benga biso na numéro na biso et puis tu en contact na Twin Family pour opérer sa commande. Merci na manager général de Twin Family à niveau Europe. T'es d'une fitou. L'homme qui connaît l'histoire du Congo plus que l'autre là. Tika la paix sambote na l'enfant propre moi na mayele. Christian Tchani na Johannesburg force tranquille. Christian Tchani Christian de Chris Wumela yone mankambute. We are together my brother. Christian Tchani, on est mankamou. Je valide. Voilà, c'est un peu ça. La ligne va te solo, tu as un audio. Pour que tu aies pièce contre pièce. Vous voyez bien. Puis tu as un solo à ce mandat où tu as solo, il y a vraie histoire à faire. Pour que tu aies un bandeko. Ah, tu as un solo. Oh, audio, tu as la binosiko. Et ça, na combo va te belé. Il y a un autre éviter. Tu as un extrait, tu as un solo. Voilà un extrait. Abota na men vi malonga te nga na vana ndaka charlisha nga a charle autina ngai a drogue mi bala tinna nga pesa nga kana kina yibi na yiba ba mbonga mobala bima na ye na banki onga siyoso nga so na keya ko yiba mbala lala drogue mobali a pesi nga carte na ye muti kasha na kina muti kasha ko bimsa ndi ba bimsa mbongo na mini na mi mbongo ngai na kina na yiba ba mbongo charle tinna ngai. Voilà, boki wana tolingi kotanga pena doki on ba kombo wa te bimi bereusement kaka
Donc bato boyi bango pété non de rapper sur solo. De rapper sur solo na minute o na Kinshasa mais atambol bambo kebele. Amna pesa alerte pour l'Afrique du Sud, ton Europe et ça déjà ya kobeba. Abi papa fiston ndeko oyo na Angola est-ce que tozalaki à sa grande sœur pa na ngai, à sa grande sœur ba âge moko ya ba 3 ans ba 4 ans. Ngala sa yende camarade ya petite sœur na ye. Tango sala yeke faina ke na Angola toke de koluka kaza ezala oluka nzele ya poto à partir Angola to de l'Afrique du Sud à partir Angola. Na komela ki na ndako ya grande sœur wana. Grande sœur wana Kinshasa toyebaki mutu malamu yeba grande sœur bazala calme mwana kenda ipa Angola. Na kompa na eta na kompa pa na ina kutaki abota mwana moko. Abota mwana moko na mutu o amona mwa quelque chose balo bakenda ba kotizamba batanga mabemo mbongo to bana pe ko fana na biso très bien. Papa fils ce qu'on a na ko remarquer loko moko na tongo so baketika mwana classe na ye bon ngapa na yaki na ngana le batana mwana mpana mais ça qui me payate au fur et à mesure na makambo ça je ne comprends toujours pas. Au comment na so mbale jour wana ake musala au moment après au moment la tonton moko be musu ya bien parce que mutuka koti bandi ko solo la tango solo batangi ba solo ba lambi pe biloko to lambi akoya servir après ko servir bon ba koti na chambre te pour ça qui a deux chambres on a bien deux chambres ngala na chambre mususu ye la chambre na ye au moins après à côté na chambre na mbado wana bon ngapa na se maîtriser kaka quelque temps après au moins abimi a pesi nga carte bancaire o kendi na ATM na Angola babenga ngo nini district na bito babenga bana Angola babenga ngo nini sika bimisa mbongo wana bino ta portugais na français babenga ngo nini distributeur automatique pour na anglais aka ATM a repese carte wana banque a ke abimisi mbongo abimisi tina limite à journée abimisi mbongo umona mambongo ya moi bien akoya ndengo na pas son si carte umona po mbala so ake musala akoya aya retard ba 22h kaka po mbala pas voyage à mingi umona so ake akokota zamba kei un mois trop sûr kaka de manière que ça presse ndengo wana mais lelo mutu muswaye akopesa nga carte abimisi mbongo lobisu muswaye apesi nga carte abimisi et ça la moi trop papa fisto si on appelle on s'en mal à l'aise même pas le ça la kanini comment est-ce qu'il y a autre qui est sérieuse la Kinshasa na Angola comment ça kinduma vraiment parce que dans mon kolo papa fisto tant tonton na koya ba la mi to le ape ko lia aba kei ba ko na chambre ya ko ma pesi nga carte na ke bimisa si ko tango ko ta chambre kuna qu'est-ce qui se passe na siko na bino na rotika pe boete na mona bien te sala nga bien te nga bimio soki mobile na esiko ayo okuta e kozala ndenge nini puna na Angola awa babomaka batu pa na pamba e bana sala nga bien te papa fisto sikoyo na bino nga fa na tuna je me suis aperçu que misambongo ndenge na kala bimisi mbongo na ye tanga tonton na pe quelque temps après tonton na ke na ye na tuni yaya mais logo esala nga na ose pe na ngote qu'est-ce qui se passe au juste bon sur la na ta chambre chaque fois na mbali belé vi o eza malamu te abile ki na nga fa na nie to yaki Angola ko luka nzela soit ya Afrique du Sud soit nzela ya poto bato ba yaka wana basa ba partenaire na ngai donc na pesa ba mbongo so ba ke Chine ko somba biloko to ba ko ya ba balance na nga to so na pesa ba mbongo na nga ba teka alors mbongo na bango oyo yake saka na compte ngo ba pesa nga ba carte na bango na kende ko bimisa ya ba pesa ba carte bango kende ko bimisa point no bimisa ngo te bango moko faut ba pesa ba carte bango na ko bimisa na mona ngo pena louche papa fiston mona pe mbal na soka ye normal ya pena songi mwasi anda ko alambi chéri no studio nga bana sala nga bien te tant mbala ko voyager to abimisu sous même chose je mon habité il faut expliquer nga bien qu'est-ce qui se passe tellement to mesana ki ba 6 mois to kena inane abibo yo zale kina na ofungola yo yango za rakop nezali awa o ba yaka ba shija na ngai do tango na pesa ko ba carte ko bimisa mbongo wana de salaka tango to lia kala ngo na servara bango na tela bango quelque chose na kata biloko wana
tobenga lokola ba drogue moko boye tant to côté na chambre soki aza makasi po monsieur ils aura facilement te so côté la chambre na lali wana so afana lali sai na kosala tout na déjà code pin na ye na yebi kani na batra bango akopesa na code pin tant on appelle code pin siko tanga kolala ngala so akara na pesa ko msambo mbongo wana to bomba bango po ngai na yo na mwana to voyage ke ne poto aïe ça boye. Et bon, si on peut savoir ce que drogue nous zuété habiter casser dans des mois ce qui tout ce qu'on l'a comme ce qu'a esprit dire et que de côté pena dans la chambre à la ligne a été bon à ça allait bloc à mobilier à molimo tant on l'a bloc à molimo on a la chambre à rola la caca c'est vrai et puis c'est n'a pas si à sakarate papa fiston to balé continuer de ngwana ay singa ba fie belé ba na ngola a au mona ba congolaise batela kabibali biloko mais ba poudre la carte biloko ndengo wana po wala ba poudre ngo ba zorango et pas ba nganga ba le ko fanda wat na ojaenda je crois ojaenda to ko tana détail na mingi te to ka li solo pona ko peine ka po li solo ngo ko matina avec du sud awa ay papa fiston c'est wa zo mbongo et belé. Et on a quand même allé à vendredi, un certain vendredi, tant on va à voyager, nangai na yo, to ke na biso Afrique du Sud. Ya moto ko ça bon faire ta bete ko ça to ki mara ndingwana. Et puis que le la G, ya wana zo bloc ya ndako. Atika ndako ndengwa azoka mbonga iba mbonga mbal na ye. Na ese ya kasi balo baka to ke na Afrique du Sud nangola a partir ya Namibie. Tokota au Chicago to bina mibi tokota Afrique Sud zela ya Cape Town habité il faut tozonga Kisasa na tiki mo na ngai tana otika mo na ngai après to ye Lubumbashi malé to ko Afrique du Sud pour na Lubumbashi ko ba bisingai et tana poussière mo mai mo ba teka ba ngo mo na 12 ans il faut to utiliser en Afrique du Sud ya bon nga peut-être moi na saki la prochaine faiblesse ba fiston na ndimi kaka na ebisio ya wana atela ba mibali ba drogue ba ni na ebite me so atela mba eloko wana ba ko na shamba ya kulala akozwa pesi na carte ke obimsambon kaka ndebo yoki na ndende kwa yimo azoloba apita comme na Kisasa na linga ebisa mama biso eloko wana nesa ndeko na ngai ça dit bien ça la bi na kwa ko rater Afrique du Sud pamba tout ça là qui 2 semaines na kinta to zongi 2 semaines à Kisasa to zongi yepa kepa na ngoro ya sekeka ya ngana ya tiki mwana pe des semaines to jour ya futa bia avion to matin na bia avion Kinshasa ti Lubumbashi azaki na ba relation na Lubumbashi to komiona ba yambi biso ekiri na ende somo kutena 3 camarades na ye na ba komi ko 4 na ngaile ki na bango to komi ko 5 et ça passe papa fisto et ça passe donc si na robete masolo oyo ngamo sali nga passe c'est vrai na zaki na erreur na sala ki yango mais te yo kaliso na suka baba na ko sala ndenge nini babi baseru na biso wana bana okende sikambo na Kenya abi na Kenya ko bosa na Kenya ponga pe na kenda kuna na Kenya ko stade ya Kenya na Lubumbashi na sima kuna quelque part kuna bala utana soki na marabu eso na mutu mobwe ana pesa bango milangi mo amikeboyi zaki na mai mo na kati kombo nango mwana 13 ans mulangi wana soki chance ke monani ndeza la kata bar ndeba papa musu bazalaka no autima musala aleki na maba azwa moko bakosala tout so ba jouer na table na yo ba solution la gidiba so tele ko ditanga ndambu na masanga do yo pele bani ko mona yedoki lokola mona 13 ans olangwe na minute wana na mitu adoki azu esprit na yo okozonga sunda kute akosakana ondengo lingi okokima kuta ndako na wana Lubumbashi et pesa ngai pasi ndengo ba de Lubumbashi bele ba yebi makambo wana ba sasa mibali ya bato na Lubumbashi ba sasa mibali ya bato na Lubumbashi papa fisto ngamoko présent siko ba biloko la kipora te papa fisto ko sa ote ngai pe na joie yango apesa nga me ngai na saela ke yango te
na meka mbala moko esimba pete po na ebite po balo bakablo ko musupe za kaloki soki femme na bino boza bato ya kisite ki se simba raté atombe ki ne simba raté oui on a raison pour ça ba musuto ba na miki on a pas boy toki o katsa ba blo ko benga ba benga ni ba kamo ba yo ba ndien kobo eso ba charlie kobo ba koko simba ba ko kata ba ninga na tout bien au moins na yo so okeka bo yo simba raté o boke za kisa ba momi ba ninga to za kisa ba momi bena bien o pese bo mbote bo ya koima moko yo so ba pesi yo esimba raté donc famille na bino ba simba kisite abi nzamba yako sunga ngai na Lubumbashi saki 3 mois na Lubumbashi na bale ko vivre kana sima ya wana maninga na ye to fana ndaku moko ezo pesa pasi ba Fisto na kutela kina mutu na mobali asepeli na ngana voix normal papa Fiston asepeli na ngana epseno ngasa na Kinshasa metozo ya oza ser na ngana ba ser na ngai metozo ngato ngene Afrique du Sud mobali wana convaincre ngai a convaincre ngai que non ngasa na Kisasa na yaki mission de service à Lubumbashi il faut na zonga soko lingi to zonga ngana na Kinshasa ay papa Fiston na mona ki tonton na sérieux un mois soit ina un mois il fallait que zonga na ndima ki ko zonga na mito lo baboy na zonga na Kisasa na Kisasa tozana fiancé na ngai wana makambo yeke de bien kana mingi te to bala na sto balani ngai na retenir ba photo mariage na retenir vidéo pour faire témoignage na ça ko na Kisasa tant na comme na Kisasa e bana ko travailler nga osakana te na betela mama na biso tant na betela mama biso di solo makambo ya wana ba ya mama biso ebi to ça côté moko basa bana ya to kota ngate pour pesa polémique côté moko na Kisasa na betele makamuno so sana na Angola na Luanda ndenge abande ko drogue mibali ndenge ana pesa nga carte ke mbongo no sta beteli mama leli pona nini boye obokola ndenge wana tai mama isa osala nga passe na ko kite na ndenge akutana mbali na oyo so tona abeteli mama so ndenge wana leki na nga ya mwasa laki wana bi bana bakanti baka na Afrique du Sud mais ngana landaka papa Fiston Pelé ndabeta kama solo ya regarder le coller abi atela nga extrait na yo atelanga extrait na yo total émission oyo soki ndeko moko abane ko yiba ayibi muso mobali abatulo lo mo ande mo émission wana ndeko atelaki émission wana bi esa kanzoka boye ndenge numéro do sala kawana papa Fiston na benga kio na bengi zo le kate na bengi zo le kate na benga u camarade nga na Nigeria na expliquer abi abi nga pra tela papa Fiston na partir Nigeria awa benga ye pese ki sona beta kebi sa Afrique du Sud papa Fiston kebi sa ba papa na Afrique du Sud abi bande ko wana ba ser wana na mit oyo badaki na Zambie bakoti Zambie bazoko ya so pese ba ko Afrique du Sud na ebité pour le numéro na contacter ngala essaye bongo pour tout pete que non na sumo ba na zone Kisasa na non na essaye bongo ka non yaya na zone Kisasa po mama benga ikop moka musala na Vodacom yango na zongaki benda bandeko ya Afrique du Sud matoi eloko ba pesa na flacon wana basala ndenge nini à partir de Lubumbashi déjà bande ko benga ko luka ba demande na na Facebook ceux qui congolais moko en Afrique du Sud to na Zambie to na Zimbabwe bande ko kene malé étape par étape parce que ba contact na Afrique du Sud boza la mayele ceux qui contact na Facebook ya fientel on a ça Lubumbashi na prochaine Afrique du Sud ba on ça la connaissance na yo potanga okoma na ndako na yo akota la position ceux qui yambi na ndako na yo atali position na yo ceux qui position ça bien mobala mona ka mo loko kotika tante soko atelika mobala nao pousse goutte na bloka kolia wana akotanga ngoma mbala ekosombala na yo sœur yaya mama mobala ko kende baso bengango mwana 13 ans abi papa Fiston benda bande ko Afrique du Sud matoi bande ko bande ko pe so benda bino matoi abi bande ko mususu bazaka na esprit mawa okomona congolaise ye
esika kola les ate asala mto komela te mawano zuye baba tala maweza ngambu babitanga okoma bona projet na bango omona bana ki mwana malamu soki boye bana ki ya quartier to boye bana quelque part to boye bana te connaissance kana Facebook to jouer na mawa akopi na ndaku na yo mwana malamu akosala misala ndaku kokombola kosala makambo nyonso tudo po a gagner confiance na yo na bino ba maman bozalaka ono o leki na ngai sala attention asala leki no ya biologique asala leki no ya quartier asala mutu boye na Facebook bino bozala ndengo ate mama so moni mpaya ye do mikolo misala ndako kosala te musala ndako kosala te et comme il a moutaïsika, aux en Europe, aux en Paris, aux en Belgique, partout dans le monde, en Afrique du Sud. Et comme il a nos soyez, à tout combandaku, à Banolamba, à Sukola Bilamba, à Salaboé. Ce qui a au PC chance, à Monica vide, à Tangisika Litanga, Moukieka Karabilo Kouana, Mobile Noaki. Talent de quoi, papa Fisto, peigné Bandeko Afrique du Sud, peigné Bandeko monde entier, bah maman, ça attention. Soki akuna ndaku na ondengo wana eki amoni pocho zate akoluka musala misala ba oluka mingi na bandako ya batu to na hotel mingi bandaka batu okomona no o ndeko moko songolo azana besoin mutati kila kala ebana to sala ndako mutu ndako songolo paka ba fiwa sala bandaka batu wana ba congolaise okomona ye mwana malamu. Et surtout, oyo akopropose afanda kuna, azofanda kuna, awasala misala ndaku makamna aye pena plan ndaku bien. Soko tikeleka chance. Aba nlamba biloko ya kolia. Soko atangisika itanga wata ngwate, atagi koma mbali na yo, asali prière wa pesa prière mo mkie esili. Mobali na yo aki. Mobali aba lomo na lokola mona 13 ans. Mbala moko mobali na yiniyo. Vous savez attention, na yebiti so bandeko ba comme de l'Afrique du Sud déjà. Wana ndeko moi c'est mtazobi papa Fisto peigné bandeko Afrique du Sud, peigné bandeko Europe, peigné bandeko Amérique, peigné bandeko tout bana diaspora. Non seulement diaspora, ata pas passer Congo balandaka yo. Les jours sont mauvais racheter le temps. Ngamoko papa Fisto ko betolo historio ngala mongo nazalaki na bango, sœur nanga depuis Angola, toye Kisasa ti to comme na Lubumbashi bango ba continuer. Ngana zongi na ngapla sumbal na ngai na dénoncer yango po esala nga bien te na mona kwa culpabilité moko boyi osunga bandeko po olobana mission na yo obetaka masolo po na osunga kaka bandeko oya kwene kwa koya te na lingite bandeko ba koya ndeko soki ba tele loko wana na biloko teli papa na ebité okomona ka papa inio dans les vidéos bandeko na comme noter to éviter bande ko so comme na fait ici déjà so comme déjà en Europe to éviter mais de quoi peiner kaka parce que na bourbe Afrique du Sud abelo kwa ça ma tata est terrible papa Fisto moi na 13 ans ça ma brabe moi na 13 ans so ba lo ba moi na 13 ans yeba que ça flacon wana okuta na sœur ba fille to quelque part ba fille ba mettre l'histoire moi na 13 ans yeba que ça bocal ou maywana. Au cours de mariage, vous avez un papa très bien. Papa comportement il faut changer. Papa comportement il faut changer dans ndako. Alingi suyote. Na éviter le waso atelio. Papa va dire comment na yé kito role ka mama. Na éviter na phénomène nini. Au moins ba yoso moi si ndako, o so na papa so linga so sentir yote. Au comment na ola type na bien. Bobu mana papa. O so mo de ola type na bien. Tant que papa mo na omboa. Oye bata. Papa wa mona oniao. Na lobi awa teke koyamba bandeko te so uti Lubumbashi to uti Congo te. Na lobi ndengo ante. Zo beta kaka di solo. Ndengo ndeko moi ça pèse so bo ki extrait bandeli wana voice. To zo pene kaka bandeko ça vigilant. Ba mama vigilance. Ato na domestique na ndaku. Mutasala ko musala leki na yo, cousine na yo konsola kata ndaku. Pona ninte yo olamba ka bloko ya mobile na yo tikala ba biloko ya bino bo kolia mais biloko na yo ya kolia o mbala kolia mama yo moko lamba ka yango bilamba ya mobile na yo mama yo moko sokola ka yango
Faut pas les choses à ça pudeur. Moi, on a sous-vêtement à papa. Aux autres, ça peut être bon à ce que la rango. Attends, autant la machine, mais tant aussi mbadea sous-vêtement en balle na yo. Parce que sous-vêtement en balle na yo, ça sacré ba maman. Au côté ka bona sokola ngote, bilo o mbalo ko lia papa bana na yo, mutu musa ko lamba ngote yo boko o folia o folamba yango. O komona mama fan de ba théâtre na YouTube. Ba théâtre na YouTube, émission na YouTube. Faut ta ba émission ko ya papa Fiston, o ya émission ko éducatif. O ka kingani papa yete tela papa bilo ko na mesa. Yo moko fan autre na YouTube. Otina mutu susu atela mbalo bilo ko na mesa. Kasi ba hôtel mo na 13 ans. Papa va demander au mois mitalio. Au moins la bête pena ba beauté ba monzele makamunyo surtout maintenant le pena pas so kaya au moins na princesse. Papa yebe wa mona ngulu. Papa yebe wa mona nyao. Ba commission le nganyao yo kidiba. Alors bali ko se plaindre. Non comprendre te ngana mbala ngaso ki bien. Mon bala linginga te, lingal susute qu'est-ce qui ne va pas na comprendre ba prière et bandi ko toka. Nzoko bosani. Que papa Fiston ça pena ki biso déjà que bande ko comme le système à moi na 13 ans. Et ça li solo o dit pas de ko yo ki mo na lobby. Atangina ba kombo ya ba fi yango mais na ni ko tanga ba kombo ante pour la ko éviter problème. Pour ça tanga comment mo douter. Aba sto a pesi biso autorisation te tanga ba kombo wana. Mo do tanga zati. Bande ko basi wana so ki pe ba ça déjà à transport. So ki ba ça nzela ba zo ya pe ba zo ya batabi papa Fiston pour le numéro na bango zo le ka souter. Est-ce ba komi to ba komi na nouté peine kaka. Ya bongo ba za ka pe belé na Europe surtout en France, la Belgique. Attends pas la binoguna Dikina TV la championne. Komi voilà. Na mona ko beta sur mo Dikina TV ya marque wana. Maweza ngambu oyambi nanda ko botelo mobile. C'est batela ki ebora mona 13 ans te. Batela ki ebora mona 12 ans te. Pour biso ko teli mutu boru wana do papa ayini mama. Ako mona papa, ako mona mama elongi moko boy, tamsu mboa, tamsu nya, tamsu ngulu. Ba mama pour penami. To do bito beta ba histoire vrai a on a regardé le coller pour na ko nuire batuté. Mais pour na ko sungara communauté na biso ya batamangala. Pour communauté la communauté ça kana batu na ba de la télévision pour na ko pesa matoli matondo. Ma ko benda batu matoi. Ndenge pe biso communauté so batamangala, ozala angolais. Ozala Congolais, Brazzaville, Congolais, Kinshasa, Togolais. Pour na ba Togolais ba ko ba lingala ba Malien. Ba Camerounais ba ko pe ko ba lingala. Surtout ba Afrique centrale l'est wana. Ba ko yo ka lingala. Donc c'était un peu ça. Toi qui a le lopo na to penem no to beta lisolo ya ndeko. Lisolo ba pesa ki so mo kala, mais to ba le ko zera nu. To luka position ni to beta lisolo oyo et pesi passi. Polydor Matumo na Congo central, conseil spécial à Radio Le Collet ma solo. Oyoki li solo, pesa conseil. Ndenge to loba à chaque fois. Soko yoki li solo ya boye, ko bomba yango te. Panza yango. Kabola émission papa Fiston. Peut-être yo intéressé yo te mais ndé comment ka na situation oyo e ko intéressé. Ba tu combien ba sana ko zela, ba ya mabatanda kuna bango. To boy te ko ba tu betela mutu lisolo to tindela émission oyo pour avoir position yamba mutanda kuna problème ya te ponza ba revenir yo mais position bilo ya papa yo moko lambaka yo mo servera papa bilamba papa yo moko sokolaka to penye kaka to yeka koloba ndenge se ko habito penye ndenge to lati bozo mo ya itoko boy donc oyo ezali Twin Family House ba collection ya été. Oza na Paris, oza na Belgique, oza na Suède, na Stockholm, oza na Dallas, États-Unis, oza na Canada, Ottawa, Toronto, partout na Sydney. Benga biso, to tu rencontré na une famille, peut être griffe ya mwana mboka. Au konza mboka lobaki to zonga na un plus. Oyo, eza ya mwana mboka. Tala kitoko, Twin Family House, bo pesa oda. Ndeko asana lisoya ko pesa biso to beta pe sur la communauté benga biso na numéro de sa rédaction plus 27 67 64
320 85 okozwa biso soko biso te tika voice ndenge bande ko so tika voice il faut préciser biso na to beta to tanga kombo to tanga kombo te to ko sala ka ndenge yo koloba Mamou International TV Show Mbote partenaire officiel Mamou c'est que bien émission lelo esuki awo. Merci na Marie Naoumbi, la femme à la taille d'une tige spaghetti. Ni courbure, ni virage, coordinatrice de Radio Locole TV. Merci à Chris Laris Pelende qui a été du côté de la caméra, mais aussi il y a lumière. Merci à vous tous qui nous avez suivis à partir de là où vous êtes. Bobo Snate, vous s'abonner à la Radio Locole TV. Vous s'abonner c'est la radio sur moi, vous s'abonner. Au fini, vous avez subscribe. Subscribe, tout s'abonner, et puis au fini, cloche à notification pour ceux qui ont une émission au Ratagati. Restez branchés. On se retrouve prochainement avec un autre numéro de l'émission Radio Locole Masolo. C'est votre chaîne préférée. C'est votre chaîne préférée, bien sûr. Radio Locole TV. Merci à Gino, Radio Locole depuis Kinshasa. Chap chap et tchara.